Tout est grâce, tout est grâce. Jamais moto ya wuton Adam amérita eloko. Tout est grâce, tout est grâce. Valeur a oyo nzamba sala esomamaka te na mbongo. Tout est grâce, tout est grâce. Afungolela biso ekuke kino na kembo. Tout est grâce, tout est grâce. Ata eloko ya ofele esengaka critère. Tout est grâce, tout est grâce. Sokozi invitation à mokonzi olatela mba ya feti ye. Tout est grâce, tout est grâce. Bonjour chers amis internautes, aujourd'hui nous avons notre évangéliste Jean-Pierre que je vais déjà saluer. Bonjour papa. Bonjour ma soeur, que Dieu te bénisse. Amen. À la demande de nos internautes, ils ont demandé que nous puissions passer l'émission en lingala. J'espère que ça ne vous dérange pas. Pas de souci. D'accord papa. Pour Nani, maman ya likambo oyo ezali promesse avec condition. Oui, tu as la promesse avec condition. Pourquoi tu as la parce que même dans mon kili, Bible dit que c'est makambo na mon kili ko côté ya binote. To moi na makambo mon kili, ceux qui m'ont toqué ko rendez-vous na bureau moko, balwa na bato à chaque fois que okoma avant 15 minutes. Et les gens va passer rendez-vous na condition. Alors biso bana na Nzambe, Nzamba pesi so promesse mais na condition na sima. Il y a une promesse que nous avons avec condition. Poto soso la moi mingi elongo na bandeko na biso okoki kote ya biso moi mingi bisusu na likambo. Bien sûr, ce qui possibilité que la toko tanga promesse na biso nous avons apprécié dans la mokanda ya Jean chapitre 14 oui. Verset 1 à 3 ce qui la sœur Kotanga la biso. Jean 14, versets 1 à 3. Ainsi dit la parole. Amen. Que votre cœur ne se trouble pas. Croyez en Dieu, croyez aussi en moi. Il y a beaucoup de demeures dans la maison de mon Père. Si ce n'était pas le cas, je vous l'aurais dit. Je vais vous préparer une place. Et puisque je vais vous préparer une place, je reviendrai et je vous prendrai avec moi, afin que là où je suis, que vous y soyez aussi. Amen. Amen. Ah, tomoni Yesu azobe la biso makambetali promesse. Na Bible promesse est appelée. Mais promesse est importante pour la bande de cognos soit la biso, pour la chrétien, ils a promesse ya beaucoup de likolo. Tomona Israël tant bazala ki na Égypte. Pour tu ba de maba kota Kana, ezala ki lokola promesse nous amba pesa ki longo na Kana. Mais na kat tomona condition nous amba pesa ki bango. Mais alors, biso attaque le corps de la chrétien. Quand na biso ezali lola. Alors, tout le monde a Yesu, Yemoko, Azolo Belabiso. Na verset 1 abandi kolobela biso. Abi mite manabino etungisa mate. Ndeti ngana lo balabande kunyoso. So na promesse en Nzambe. Mute manabino etungisa mate. Parce que Nzambe soki alobi likambo. Asuki sala kokokisa. Pourquoi Yesu abandi kosimba mitemba na mino etungisa mate? Parce que ebele na bato lelo ba passer à côté na promesse Nzambe apesi bango na cause ya mitemba na bango. Na langaza elobeli kola motema moto moto na langaza kolobela azokokate na par rapport na elako Nzambe apesi ye. Yango Yesu alingaki existe koyebisa biso na promesse na apesi bino tellement ya promesse mo malamu mais eloko ekosala promesse eza la maintenir eza mitema na bino. Et l'autre n'a pas de connaissance sur la naviso. Ce qu'on a la promesse en Nzambe. Ate vous méritez molai. Gardez moté manayo. Moté manayo na kokita. Moté manayo endima. Pourquoi Yesu a lobi bongo? Bible lobi sabi sur mon canal pour un boy. Yesu a lobi boy. A dit battre la moté manayo ko le kabilo ko nyonso parce que kuna nesika bon moezali ezalo ko la liziba ya mai o ya pio o ba bazomela. Et les gens qui ont été clé pour la promesse de Nzambe. Alors, à chaque fois, on a ces exemples. Ceux qui nous découvrent dans la promesse, par exemple, on a fait ce qu'on a
président ya mboka oyo ya France alobi oza na rendez-vous mpona ngai j'espère nayebi te oza na kimia motema nde na kimia te soki nano omoni ye te alors siko na kati na makambo ya nzambe nzambe ana posa te na promese apesa biso motema na biso emitungisama te yesu abakisi lisusu abi na promese mpo te promese ekokisama ya liboso bondimela nzambe bondimela mpe ngai okoki kozala na promese ya nzambe soki ondimelaka nzambe te bien aimé okolekisa ntango molai mais likabo to mpe promese nzambe apesi yo okomona yango te okoki kozala na promese so ondimelaka yesu te oyo amemela biso bomoi yesu asali biso to comprendre bapromese na ye soki ondimelaka yesu te ozopase à côté nde na okazo ya kotinda ngana na babandeko nyonso yambana na yesu masiya lokakolo mpe obikisi te papa na yo mama na yo par exemple okutana na baprofete bapesa yo promese na nzela jusqu'aujourd'hui ozilaka promese wana ekokisama na bomoi na yo te tika nayebisa yo yamba yesu masiya lokakolo mpe obikisi ndimela ye soki ondimeli ye promese oyo yesu apesa yo to mpe bato baloba mpo na yo mpo na bapara na yo ekokokisama alors pourquoi yesu azosiste koyebisa biso tondimela papa na ye tondimela ye tolingi kolobela eloko moko ya motuya kondimela nzambe elingi eloba eloko nini kondimela yesu elingi oloba nini ntango ondimi likambo ondima ngo na motema mobimba alors pense oyo yesu alingi alobela biso tondimela ye parce que azolingi otalisa biso boye nyonso moto alukaka na se na mokili azwaka kati na nzambe azwaka kati na yesu na libanda na biso kozwa eloko te na libanda na nzambe okozwa eloko te alors soki olingi ozwa eloko nyonso wana posa nango il faut kati na yesu parce que soki ondimeli yesu olingi koloba te ondimi te yesu aza capable ya kochange histoire bomoi na yo ondimeli yesu oyebi te yesu aza capable ya kochange famille na yo ondimeli nzambe oyebi te nzambe ana makoki ya kosala to alors bible ezobisa biso yesu asuki wana te alobi na bayekoli na eboye abi bondimela ngai alobi nakei kobongisela bino esika asire na maloba le moko alobi soki ezalaki bongo te nalingaki naloba na bino te abinaki kobongisela bino parceke na ndako ya papa na ngai bisika eza mingi alobi soki ezalaki bongo te na ngai nayebisa bino nango te elingo bate ntango yesu ayaki na se na mokili ayaki mpona te na komemela biso liloba na ye nakozwa na nsima moke mikolo eleki paster victor ateyaki biso alobelaki biso te royaume ya nzambe ekitaki na nzela ya yesu alors siko tomona awa place totangi yesu ye moko oyo azali royaume oyo paster victor ateyaki biso azosiste koloba na biso lisusu boye abi na mati likolo kokende kobongisela bino elingo batema te ya paster ateyaki yesu ayelaki biso bokonzi na likolo me na bokonzi na likolo yesu ntango apresente biso bokonzi na likolo alingaki ete te tozala par rapport na koloba koyamba bokonzi na likolo tosuka boye te me yango azotalisa biso abinga na mati nake kobongisela bino bisika bieme nalingi na bana ndeko oyo oza na promese nalingi na asiste lisusu okoza na bapromese nyonso mais soki okoki kolenga okoki kosala baeffort sala effort te orate te na promese oyo yesu apesa biso na bokonzi na likolo pourquoi nalingi naloba boye lelo tozomona na makambo ya mokili soki lelo ndeko moko ya mwasi mobali azoyamba mopaya na ndako na ye abongisaka soki meme moto ayeba kobongisa ndako na ye te akosala effort mpo te abongisa ndako na ye ntango mopaya azoya aremarke ete ndako moto eza propre me nzambe akela nga na yo nzambe asala nga na yo alobi ake kobongisela biso esika o bien aimé soki nazalaki ngai yo ozolanda nga sikoyo okolenga pourquoi parce que kanisa te moto azobongisa esika aza mutu pamba te aza mokonzi likolo na bakonzi nyonso kombo na ye yesu yesu alobi nake kobongisa esika remarke sikoyo te yesu abongisela esika bien-aimé esika ngo ezala ndenge nini parce que bible ezobisa biso na lola towana posa ya lumière te ayo ndeko ozolanda nga solo na esika nini à chaque fois kouroi katanaka na lola esika yesu azobongisa mpa na yo okutata mokolo moko te te lumière ezangi te parce que bible ezobisa biso te nzambe na lola ye moko azali lumière towana posa bamwinda te towana posa baélectricité te towana posa eloko te parce que nkembo na nzambe ezongengisa mokili mobimba yango bible ezobisa biso ntango moïse amataki likolo
tant que kita Bible ça bisoté bato bakoye kotala été parce que longine dans la ki kongenga parce que afin que si kama ko na moto yo oya za capable kongengisa yo a bien aimé na posta tamso na posta ko découvrir na mokili mobimba anote mboka kitoko singa na kende États-Unis mboka kitoko singa na kende Dubai mboka kitoko tamso ne ko za Afrique do la biso France le kilo laté amen et si kaye ça le bien ke ko bongisa na biso États-Unis le kilo laté parce que kuna Bible zo bisabiso te kuna za kembo na nzambe nde zongengisa lola mobimba ah soki ezaki yo ndeko mwasi mobali okangama na promesse yesu ayebiso yabi ake kobongisa esika mpo na yo yesu asista alobi na ake kobongisa na ngai nayebisa ndeko mwasi mobali azolanda ngai soki awa na se na mokili bato bazwaka esika na yo me na lola moto azwa esika na yo te parce que nzambe akoko se trompe te aloba esika oyo eza esika ya mama etele frère moko ekofanda esika yango ntango yesu alobi ake kobongisela biso esika elingi moto na moto akuta esika na ye elingo bate bien ndeko mwasi mobali oyo ozolanda ngai ntango mosusu ozolelo olobi no na biro kolege na ngai azo esika na ngai ntango mosusu okoloba te no te poste ezalaki poste na ngai tokoki kowela bisika na se na mokili te lokola lelo tozoremake na mokili un pasteur un évangéliste azwi kisi azwi poison atieli moninga mpo tazwa place na ye oyebi nono nzambe te parce que so oyebaki nzambe soki olingi osala effort osala effort te meme ata na se na mokili bazwi poste na yo oyebi te na lola esika na ezali awe promese oyo ntango natanga na bible à chaque fois esalaka nga esengo parce que nzambe alobi na biso nake kobongiselo esika moto te nzambe ye moko azobongisa esika bien aimé nzambe akoyeba na koconfondre te et par exemple bino auquel alors okokuta esika na yo yesu asalelaki esika moko eza mopuse moko ta na kati eza te ayebi kapasité na yo ayebi kondima no akobongisa esika oyo ekoki mpo na yo eza promese nzambe alobi mpo na biso alors bien aimé promese eza ya motuya oui bakopromete yo mbongo bakopromete yo libala bakopromete yo nyonso oyo tolukaka mais promese eleki nyonso eza kokota na bokonzi na lola alors soki tokota na bokonzi na lola yesu biso osambelaka alobi na biso boyi ali eloko ya motuya nga nalingi nalakisa bino te na ndako ya papa na ngai bisika ezali nalingi na asire ndeko moko oza na papa no na lola papa no na lola aza na esika mpo na yo soki papa bota yo atikela yo héritage te abongisela yo esika kolala te atikela yo ndako te me na lola nzambe esi abongisela esika et à chaque fois tant mosusu tozalaka desi koloba ah papa boti ngai atikeli ngai ata mabele te atikeli ngai héritage te nangi na assuré yo ndeko mwasi mobali ozolanda ngai oui kotikela ndako eza mabe te kotikela héritage eza mabe te mais mokolo moko yo mpo kotika wana mais soki eza na eloko promese to mpe okoki kolukala bomona mikolo nyonso te nzambe atikela yo eza lola esika papa na yo alobi ake kobongisa yo alors voilà nalingi nayebisa bandeko nyonso basimi baye bazolanda ngai oza moto na esengo parce que nzambe apromete yo eloko eleki nyonso alors nalingi nabakisa promese oyo yesu apesi biso eza mpo na nini eza mpo na bato nyonso oyo bayamba ye lokola kolo mpe mobikisi promese ya yesu eza mpo na bapagano te promese ya yesu eza te mpo na bato bayaka na eglise babibengi te baza bachrétien mais batambolaka na obanga nzambe te promese wana econcerne bango te promese oyo yesu azoloba eza bato bayambi eloko kolo mpe mobikisi bazotambola na esika moko nde bakokozela promese oyo mais alors soki omibengaka tozala chrétien ozala na kati église mais oza na assurance akoloba te na okota lola yango moni tolobi promese avec condition j'espère na oyo kona koye kolinga te tobana bato mpona makambo etali promese ya nzambe yango wana nasimbi liboso makambo etali promese nde kotinda biso tolobela condition condition elingi olobela eloko nini condition elingi koloba te eloko oyo moto apesi yo mais apesi yo nango na condition lola kokota tokokota na grâce mais kokende na lola eza condition mpo te okota bible ebisa biso na mokanda ya likibo un roi yesu atopesa biso parabole ya roi oyo abongisaki fete na ye abengi bainvité na ye bainvité mpo baya bafete sika moko na roi mais alors bible ezobisa biso boyo ntango baserviteur bake koluka bainvité mpo bafete asambe na roi bible ezobisa biso eloko moko ya motuya
tant que moto na moto apesa qui va raison na ye mais et là que ça intéressé bible sa biso bango nyonso roi ayaki na kopesa condition te na lingi te na fait na ngai bato nyonso balata uniforme moko mais bible de sa biso lokola bato mosusu bakoki koya te bible sa biso te roi ye moko a ordonné alors libo kende kozwa même bato liboma bato nyonso a condition nyonso bible na ngina zonga sima oyebisa ndeko nyonso po ya yesu maselo bakolo probiksi ozalaki na condition te ozalaki moto moko ozalaki sans important mais yesu abengi yo po te avalorise yo apesa yo importance mais malgré cela yesu aza toujours nzambe ya condition bible sa biso feti ntango fete ebandi roi ntango akoti aremarke na kati ya feti moto moko azalaki na elamba ya feti te elingi koloba nini te condition esengaki te moto azala na feti akokisaki yango te yango ndenge nayebisa ndeko moko ya mwasi mobali nazongi lisusu na lola nzambe abongisela biso bilamba ebi bilamba ngo mpo tolata esengi te ntango ozotambola oyeba ndenge nini akobongisa alors bible elisa biso te lokola akokisaki condition te motuna na mitunaka chaque fois ntango natanga verset biblique moto oyo akoki korépondre nzambe oyebisaki nga na préparé te nga mpe moto nazalaki évité te nayebaki te eta oyo nakutanaki nango yango esenga naye na fete yango nayebisa ndeko mwasi mwana ozolanda ngai ozala na ntango mpo ya kochange bombo na yo koloba te kosesitifie te mais bible esi biso te nzambe azoloba na biso alobi bobimisa moto oyo bobwaka ye na esika ya pasi elingo bate bien aime ndeko mwasi mobali na kati na makambo ya nzambe yo oyo olingaka nzambe sepela mpe na condition amen sikoyo tomona condition eza nini soki maser okotangela biso mokanda ya Galates chapitre 5 verset 19 à 21 Galates chapitre 5 verset 19 à 21 oui. Les œuvres de la nature humaine sont évidentes. Ce sont l'adultère, l'immoralité sexuelle, l'impureté, la débauche, l'idolâtrie, la magie, les haines, les querelles, les jalousies, les colères, les rivalités, les divinations, les sectes, l'envie, les meurtres, l'ivrognerie, les excès des tables. Les choses semblables, je vous préviens, comme je l'ai déjà fait, ceux qui ont un tel comportement n'hériteront pas le royaume de Dieu. Amen. Amen. Tout le monde a déjà Bible sabiso Yesu alobi ake kobongisela biso esika ngo eza lola. Mais alors na mokanda Galate ba otalisa biso ba condition na bato yo o ba mériter pour te ba kota na esika yo Yesu ake kobongisela biso. Alors bien aimé na lingi na profiter l'occasion yo moto yaka na église yo moto sambelaka bisika nyonso zali tala condition nzambe apesi biso po kota lola. Soki makambo batange biso na kati yo tambolaka nango yeba toza moto te oyo kokota lola te parce que okokisi ba condition nzambe asengi biso te awa bible elisa biso abi balangwe na masanga bien aimé kotinaka koya na église mais na kati ya ndako na yo na vitrine na yo oza na whisky oza na V4 na ndako na yo oza na baboite ya babiere na kati donc oye na église mais ntango ozongi na église ozombela babiere yeba te bokondela ikolela mpo na yo te bien aimé yo yaka na kati église osambelaka nzambe mais oza na mwasi na ndako mais oza na copine libanda lelo eza tour ya mwasi na yo lobe ya tour ya copine na yo na lola nzambe alobi esika no eza te bien aimé nakosenga yo te bongola motema na yo soki osepelaka na bokonzi na likolo bongola motema na yo à chaque fois tobanda komélange makambo nzambe azoloba na biso na kati makambo ya ekobo nalingi sikoyo nalobela yango parce que eza na chaque partie ekobo eza eloko nini ekobo elingi oloba te moto oyo abali oza mwasi me oza na mobali moko libanda yeba tozosala ekobo oza mobali oza na mwasi mosusu libanda yeba tozosala ekobo ala na condition nzambe apesi biso condition eza mpo na yo te parce que ozosambela nzambe me ntango molai ozowumela na kati alors à chaque fois lokola bible ezoloba biso ekobo eloko mosusu na ekobo babenga nkombo nango pite elingi oloba nini yo obala te ndeko mwasi ya mobali ozala mama ozala jeune fille ozala jeune garçon jeune papa
obala te mais yo sanganaka na basi nzoto yo sanganaka na mibali nzoto yeba te soki lelo yesu aye okokota lola te parce que yesu alobi bato alolengi wana bokota lola te mais ya motu ya yesu alobi eza mbala liboso te mpona loba makambo oyo nalobango kala na ntango alobe nzambe alobaki abi yo oza na mwasi okobima na mwasi mosusu te mais bato nyonso babali kosambela bazalaki na bamakango na bango libanda basi oyo babalaki na te babali kobima na mibali libanda alors nzambe alobi nazoloba bango parce que eloko ya liboso te na ntango anoe nzambe apesaki condition bato bandimaki condition wana te bakufaki na mai na ntango alot nzambe apesaki condition bato bandimaki condition wana te bakufaki na moto alors bien aimé tika nayebisa yo soki mpe ozokontinue na même rythme bible ezolisa biso nzambe biso tosambelaka kati na ye changement eza te alors lengo bate soki nzambe atikalaki na position wana ti lelo azotikala na même position bible ebakisi elobi na biso boye bato ya kanda nayebi te ndeko mwasi mwana ozolanda ngai kanda eza molimo ya nzambe te ya molimo mabe yo à chaque fois kanda na ezalaka mpona obebisa ndako na yo à chaque fois kanda na ezalaka mpona opanza biloko ya ndako eza molimo na nzambe te na sengo bongo na motema pourquoi parce que soki okontinue na rythme wana okokota lola te pomeme so nzambe alobi yo okozala parmi bato wana te pourquoi parce que ozotambola mabe bible ezobisa biso bato na lokuta bien aimé nzambe asepelaka na bato na lokuta te yo ntango bato bazali yo eloko importance olobaka ntango nyonso ka makambo ya lokuta bien aimé wana mpe na moko na bapromese nzambe alobi bato na lokuta bakokota lola te bible ebakisa biso basambeli na bikeko ah oui bien aimé kosambela bikeko nalingana na bango mwa mingi parce que eza na makambo ebele na kati kosambela bikeko elingi oloba nini parce que lelo toza focaliser l'église catholique pourquoi batia maria tokende kosambela bien aimé non eza na makambo ebele oyo ezolakisa bikeko à chaque fois ntango yo ozozwa mobali na yo ozotia ye liboso ya mwasi na yo liboso na nzambe yeba te oza moto ozoadore bikeko bana na yo baleki nzambe lesika yeba te oza moko na bato oyo bazofukamela bikeko makambo ebele na kati elingi koloba nini kosambela bikeko mbongo eleki nzambe mpo na yo yeba te eza kosambela bikeko donc biloko nyonso yo monaka yango te eza importance liboso na nzambe yeba te ekomi idole mpo na yo amen alors sikoyo soki obandi kotambola lolenge wana yeba te nzambe azoba te esika na yo na lola eza te bible oyebisa biso bato oyo baswanaka yo olingaka tout le temps kobanda koswana na bato ela bamoko na biloko yesu azoloba na biso te bato ya lolenge ya modele wana bakokota lola te nayebi te na makambo oyo ya galate 5 soki oza esika nini bien-aimé na bondeli yo soki obimaka na basi libanda tika parce que soki yesu aye okota lola te soki kufa ye lelo yeba te okota lola te nalingi nasimba esika moko ya motuya promese nzambe apesi biso yesu azoloba boye alobi nake kobongisa koya alobi bino boyebi alors bien aimé nalingi na profite nayebisa yo koyeba yango elingi oloba nini yesu mokolo yesu akoya eza na deux sens elingi oloba lelo ntango ozotambola nzambe akodeside azwa bomoi na yo il faut yeba te kokota lola mpe kozala ntango okufi oyo bape te kokota lola eza ntango yesu akoya soki esalami te nzambe asali ngolu te mokolo ye akoya oza na bomoi eza lolengi mpe akokende lola soki esalami te lelo nzambe azwi molimo na yo eza mpe lolengi moko akokende na lola alors bien aimé okoki koloba te ozela te parce que lobe eza yo te lobe eza ya nzambe oyebi te soki nzambe akodeside kozwa bomoi na yo na ngai lelo oyebi te soki yesu akodeside azonga lelo alors bien aimé promese ya nzambe oyo nalobi na condition elingi oyoba te na mokanda galate yebisi bandeko soki bokoza na grâce to mpe ngolu ya komédite lisusu galate chapitre 5 verset 19 à 21 kuna yo moko banda kotanga omona chaque point saki lisumu oyo nzambe akomi na kati na suka nzambe alobi boye abi nalobi na bino lokola nalobaki na bandeko ya kala bato nyonso basalaka makambo wana bakokota lola te elingo bate promese bapesi yo osakani yango bonenge eloko pamba alors bien aimé ntango yo ozomona te non naza nano jeune nasepela na jeunesse na ngai bien aimé yeba te ozopasse à côté soki yesu aye lelo okokota lola te soki okufi lelo okokota lola te nalingi napesa naloba témoignage moko ya ndeko moko ya mwasi jeune fille moko ya mwasi azalaki
entre 18 à 19 ans. Bandeko évangélisation, Namboka Congo, Bakuta na yo, Swana Barabino, ma sœur Zaba Tindibiso, Toteayo, Obongo la Motema. Abino, nous allons jeune, Botika on a profité de la jeunesse Nangal, et après, na kondimera Yesu. Bandeko ba sister Korbanaye, Abi Zamba Tindibiso Toye Bisayo, Yoka Mungu na Nzambe, Bongo la Motema, Ndeko Abino, nous allons jeune, on a profité, tant on a kola, Ndena Koyamba Yesu. Tabasisi Kosolo la Bandeko évangélisation, c'est à traverser pour qu'il y ait un côté Moussoussou, voiture où tu m'osika et taponner sur la coufficie place. Bien, mais t'as l'occasion, nous avons les qui tabongo la motema. Nous avons pris cette occasion à Tindi Bassali Naye. Tant que nous avons occasion, nous avons pris cette occasion, Nanzela, il y a Internet, Nanzela, il y a chaîne Oyo. Pour que yon ne comme ça dans l'église, Oyo Kakamarouana, nous avons bongo la motema. Nous avons pris cette occasion moyen. Nanzela chaîne pote yoko la gamalba nzambe obongo la motema bien na senyo ko kanga motema na yote bible c'est biso na mukana apocalypse soko yoki mongongo na nzambe ko komisa motema na makasi te ko andrisi motema na yote posa nzambe zalite obongo la pourquoi parce que yesu abongise sika pona yo alors bien mais soki au raté occasion oyo ya kubongo la motema yeba te siko nzamba abongisa pona yo akupesa moto mususu na sika na yo. Alors, nous avons limité au profiter de l'occasion. Nous avons salué son ngolu, le corps bakisi na balé su koloba. Ne connaissons sur le monde entier. Tant nous sommes l'église ici qu'on semble la kate. Mais eza mon corps ba moyen oyo nous avons pesibiso dans l'éternel, dans le site oyo. Profiter de l'occasion oyo au bon mura motema na yo. Maintenant on tinda na mboka place ozali, kendo lukabasa na Nzambe. Lobati na lingi na bongo la motema na ngai na yamba Yesu masia kolo lokola kolo pe mobikisi na ngai nde esika meza na lola mais soko sala mote bien aimé yebate nzamba ko juger pourquoi parce que oyoka ki mungu na ye oboy koto sango amen donc o ezala ki pona partager na bande ko na ngai yango wana amen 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 vraiment papa merci beaucoup merci parce que bande ko to pambwa mi. J'espère que bisika bozali moto na moto azio ya ye par ndenge sikoyo tozo continuer tozo ko ba émission na biso esili na nute mais to ko sa moi pause muke pour na ko sala moi bande annonce to ko zonga pour na kokoba. Merci beaucoup, à tout à l'heure. L'amour est une personne qui a quitté le ciel pour la terre des hommes. L'amour est une personne qui a fait preuve de son amour. Ce que tu m'as donné, il m'appartient. Ils sont dans le monde, mais ils ne sont pas d'ici. C'est-à-dire, ils sont dans ce monde, mais ils appartiennent à mon royaume. Bien, mais si Jésus, qui était de la même nature que nous, attends. Tu le sais, je te dans mon cœur. Et mon cœur bouillon d'amour pour toi. Tu es mon yayaé. Amen. Vraiment, papa, merci beaucoup. Merci parce que vous avez pas moi. J'espère que Bisika Bozali, moto la moto, Azio yayaé par Dengue Siko, Tozo continuer, on va décider la société. Je suis certaine. J'avais déclaré mon prémission d'unification qui existe déjà en français. Désormais, elle sera également divisée en lingala pour l'exiger sur votre échelle. Je t'aime, tu le sais bien. Je te porte dans mon cœur. Et mon cœur bouillon d'amour pour toi. Ok, papa, Tozongi. Tozokoba olobeli penza makambo eza motuya pona kondima ya moto vraiment eza makamoko ke soki moto atiango pe na misala akomona loboko na Nzambe avant même ya kokota na bokonza likolo na vie na ye nanu na se na moi oyo akovivre pe expérience mosusu ke akomona ke eza ya solo mate ya oyo penza eza mate ya moko eza motuya makasi siko papa na ndengo te ibiswa olobeli likambo ya immoralité sexuelle tozana ba jeune mususu oyo bazolanda makambo soto biso ba tozana mboka mopaya awa ba jeune ebele bazolanda makambo ezolekawa ba immoralité sexuelle par exemple lokwa ba
bamakambo ya pédophilie bamikolo bazobima na bana mike bamineur tozomona bamisusu basi na basi bazosangisa nzoto mibali na mibali bajeune mosusu bazosala bamasturbation vraiment okoloba nini mpona yango tellement eza eloko eza capital nalingi juste conseiller bajeune fille bajeune garçon bandeko nyonso bakoko kutana na likambo ya lolenge wana nzambe oyo tosambelaka aza nzambe aza juste aza fidèle nalingi nazonga moke koloba ndeko na époque ya Noé bajeune fille bazalaki bajeune garçon bazalaki bible ezobisa biso boye ntango mai ezozindisa mokili mobimba nzambe afandi na trône na ye azotala nyonso ndenge ezoleka bien aimé tika nayebisa yo kokanisa te te lokola oza jeune nzambe akoyokela mawa kokanisa te te lokola oza nano mutu oyo okoli na makambo ya nzambe te nzambe akoyokela mawa Noé asalaki juste mosala oyo asalaki akoyebisa bato bobongola motema bokota na masuwa ezalaki juste message na la même chose message oyo biso toanonce bandeko eza te kotika alors bien aimé na ngi nassiste koloba boye ntango mosusu olingaki odécouvrir bozenes na yo ntango mosusu olingaki todécouvrir te oza mwasi oza mobale ezalaki esika oyo satana azwaki yo me tika nayebisa yo bible ezalisa biso soki obongoli motema na yo nzambe aza juste fidèle mpona kolimisa yo na koyamba yo alors soki obandeki kotambola na baso obandeki kotambola na babiloko oyo toti kotanga awa oza na jeune fille ozobima na bapapa mikolo ozobima na mibali baza na basi na bango na ndako yo mpo oza papa kosala kolanda bana mike ya basi na conseil yo te bongola motema na yo parce que okorate lola ah bien aimé soki eza esika okoki korate eza besika nyonso tolingaka kokende mais lola okoki korate yango te okorate yango juste mpona litina ya sentiment ya moke nayebi te bandeko nyonso babandaka kosala babiloko wana nayebi te soki moko akokobima akontredire ngai koloba te ta trophée nazwa yango parce que na bandeki kosala makambo etele donc kotambola na nzela nayeba te okende na lifelo esika satana okende parce que bible ezobisa biso na ntango ya Noé bato bakufaki na ntango ya Lot bato bakufaki soki yo mpe olingi kobongola motema te olingi kotika makambo wana te yeba te esika eza na lola te amen papa eza mpe na bamingi oyo lolenge olobi ke nzambe alobi ete soki oyoki mongongo na ngai kokomisa motema na yo libanga te mais eza na bamingi ntango azoyoka azoba wana eza makambo na bango balobaka yango mpe kaka yesu yango depuis babanda kolobaka koyaka ayaka mpe kaka te bandeko abongo okoki oloba nini nakoki koloba bandeko na boye bible ezolisa biso boye nzambe tosambelaka aza juste fidèle soki moto ako kodute na maloba bato mais kodute maloba na nzambe te parce que nzambe biso tosambela ntango alobi malgré leloko koloba no vala banda wana koloba bongo réponse na kopesa bandeko wana banda wana kodute bamona pembe na bango te bato bakufa te bato bazokufa bato bakufa elingi koloba te lolenge moko oyo ezodute mokolo okufe koya likoya bongo na yo eza lolenge moko na baami oyebaki bakufaki me nzambe atikali ka nzambe maloba na nzambe etikali ka maloba na nzambe alors lokwa nzambe achanzaka te donc yo kotia doute te yamba nzambe bongola motema parce que ntango mosusu koloba te ewumeli ntango molai tozoyoka makambo oyo so ewumeli ntango molai ebele na bato babande koloba lokola yo baza lisu na bomoi te bakufa c'est ça amen papa bongo toloba nini mpona baye baza na bozwi yesu alobi ekozala pasi lolenge moko chamwa akoki koleka na lidusu atonga te lolenge moko mpe eza pasi mingi mpona bato na bozwi bakota na bokonzi ya likolo parce que mingi oyo baza na bozwi balobaka ke losambo eza mpona babola okoki koloba nini mpona non soki moto azoloba bongo ayebi makasi ya nzambe te ayebi puissance ya nzambe te nzambe tosambelaka ye aleki oyo oza nango soki oza moto ya mbongo ozomona toza na mbongo koleka mbongo wana bible ezobisa biso ke mbongo nyonso tozomona nzambe moto asala yango alors malgré soki oza na bamoyen ya ndenge nini seul moyen mpo tobikisa bomona yo koyamba yesu masi aloko akolo mpo obikisa eza nzela na yango nde okobika mbongo nde ekobikisa yo te nayebi te par rapport na yo soki osi oyeba motu moko yo moto oza na mbongo olobi te no etalinga te parce que na bamoyen na ngai moto akufi bakundi ye na bamoyen na ye ezalaka te alors lingo bate
soko yoki mongongo na nzambe bongo a motema bible de pesa biso exemple ya batebele zanse azalaki moko na bato bazalaki bato na bozwi eloko eza motu ya koyoka mongongo na nzambe kondima nzambe kobongo na motema zanse azalaki moto azalaki na bozwi ebele mais eloko importance zanse ayebaki alobi no oyo eza motu esengi na bongo na motema na ngai parce que mbongo tosala eloko moko te alors ndeko mwasi ndeko mobali ntango mosusu na bamoye ozomona te bamoye na ekoki mpo na yo ekoki mpo na yo te soki bible ezolisa biso te bato na mbongo bazali kotika mbongo na bango bazolanda yesu parce que bazalaki te yesu nde azali na nyonso oyo eleki bozwi. ndeko na biso oyo ozolanda biso tala makambo kitoko toza nango na kati na Yesu. Papa auti kobeta sete na likambo moko alobi ete bino bai oyo boza misika na bamboka oyo bozali soko za na etonga moko te okenda koyangana okoki mpe kotala na bande annonce na biso na se wana eza na boîte email na biso totie nini annonce na biso wana okoki kobenga to pe kokoma to ko indiquer yo bisika nini okoki okende kosangana na baninga parce que Bible elobi eza esengo pe malamu mingi pona bandeko basangana kesika moko pona koteya to pe pona kobondela nzambe na biso. Papa tokoki kobondela na bandeko nyonso tu balandi biso bao balandi biso balobi ke bazana posa kopesa bomoi na bango na nkolo tellement makambo lobi eza important bamitali babino topesa bomoi na biso pa nkolo baoyo pe bazongaki nsima balingi bazongisa relation na nzambe tokoki kobondela na bango. Oui, tokoki kobondela tobondeli ndeko yo bisiko zwami kanga miso na yo landa prier oyo nzambe oyo koki na lokumu masanzoli toye liboso na yo pona koloba ete tomona te toyoka te oyo akokani na bonzambe na yo yao tolobi lisusu merci parce que osepelaki ete na occasion oyo bandeko na ngai ya basi mibali oyo balandi mateya oyo basimama na nzela ya molimo na yo namemi bango epai na yo kolo nzambe na mawa limbisa ndeko na ngai nyonso oyo ayoka mongongo na yo oyo ayebi promesse na yo mais azotambola kati na molili kati na ekobo kati na lokuta kati na kindoki kati na kotonga kati na masturbation kati na mabe nyonso oyo lobi na biso te bato basalaka bongo bakokota lola te mais nzambe namemi bango epai na yo bible na ngai ezoyebisanga bote opesi biso exemple ya jeune garçon oyo akanisaki takomi na maturité asengi papa ne bozwi ake pote akende kosakana mais bible ezobisa biso ntango aremaraki ayebi ete bisika azalaki kufa ezali ntango azongaki papa oyambaki ye yamba lisusu bana na yo limbisa bango kotangira bango babunga na bango te sala lokolo olobaki na ekulusu mange pasi mange souffrance bato anyokolaki yo koganga na olobaki te papa limbisa bango parce que bayebi oyo bazosala te limbisa bandeko na ngai nyonso ya basi mibali Seigneur limbisa ba mama na ngai limbisa ba jeune fille limbisa ba jeune garçon limbisa ba sali na yo ba nyonso baleki kotambola na vérité mais bakoyi mpona makambo ya mokili oyo nzambe yamba bango lisusu na lola nzambe tike tozala motambwisi na bango ndima lisusu tozala conducteur mobikisi bomoi na biso esimbami na yo libanda na yo kufa ezali yango nakokumisa nzambe bible na ngai ezoloba na nga boye mokolo oyo oyebisaki noe akotisa banyama bambisi biloko nyonso na kati na masuwa nzambe bible na ngai ezolobisa ngai te olobaki te te noe akotisa mbisi te mpo na nini parce que mbisi abikaka esika mai ezali donc biso bakretien tobikaka na nzela ya liloba na yo bana na bayoki liloba na yo ndima ete moto nyonso ayoki liloba na yo opesa lisusu bomoi parce que mai oyo azomela na nzela ya liloba na yo yango nde ezopesa bomoi yango ntango okutanaki na mwasi oyo ya ndumba olobi na ye soki oyebaki likambo eza kati na ngai olinga kosenga nga mai nde eza liloba na yo nzambe alola ndima kolobi bandeko nyonso oyo bayoki liloba na yo babongola motema kotika te satana ayetia confusion kati na bango kotika te satana akanga mitema na bango nzambe na mawa nasengi ete nzambe bazala libre soki bakangamaki na nzela monguna tika ete na libre na kombo na yesu masiya soki makambo mokili oyo elembisaki bango ya pesa mo makasa sika soki babungaki nzela lakisa bango nzela yawe soki babosanaki yo tika ete bazongela yo na nzela lisungi ya molimo mosantu Saint-Esprit yo nabenga ko toza capitaine ya masuwa yo nabenga ko toza pilote ya avion
pilote bomoi na bandeko nyonso bayoki liloba na yo yawe ete bazonga na nzela na yo ya baluka kolo basali na yo baluka moyen oyo kolo oyebi na koutilize mpo bayoka maloba na yo mpo ete bachange motema na bango mipepe nyonso ya mabe oyo satana abongisaki mpo ete bana na yo baza esika na lola te esika oke kobongisa bango yawe na sisi makasi oyo ezotraumatize bana na yo oyo ezotraumatize peuple na yo mpo ete bakende na makambo ya sali te bakende na lokuta na moyibi na kotonga na kindoki na zuwa na nzela nyonso na ekobo na nzela makambo nyonso ezokumisa kombo na yo te na bengana yango likolo na bongo na bango na kombo na Yesu Masiya. Nzambe merci pour la nyonso ya tondimi kolo tozali pe mokonzi pe mobikisi ndena yango tondimi kolo te osali koleka oyo bato bakoko kanisa na kombo na Yesu Masiya nde tobonde tolobi boye amen. Amen. Bandeko na biso boye malamu na kati ya lingomba na kati ya libota ya bana na Nzambe soki bisika bozali bondimi kolo Yesu lokola mokonzi pe mobikisi bozali bienvenue na kati ya libota ya bana na Nzambe. Papa tokomi na suka émission na biso ozana liloba moko ya koloba na peuple de Dieu. Oui, voilà na liloba na kolobezali ko pesa merci yozwa kitango ya kufanda kolanda biso na nzela ya elobeli tope esaleli bible ezo biso na mokanda Matthieu Yesu alobi bokende bisika nyonso bosala bato bazala bayekoli na bango Nzambe atiaki na kati église na biso moko na bamoye oyo ekosimba bato mpo babongola motema donc na kopesa merci na moto nyonso ayoki azwi libaku ya kolanda na kopesa merci na ndeko nyonso oyo omesana kokabola liloba na Nzambe okoki kokabola moto mbongo okoki kopesa moto elamba okoki kopesa moto eloko nyonso mais mposa motema na ngati ndeko nyonso ozwa occasion ya kolanda biso partager na bandeko na yo na baami na bavoisin bayeba importance ya promesse na condition na nsima nde napesi merci lisusu na lingomba mobimba napesi mpe merci na motambwisi ya bilili mama na biso kodia eza moko ya losambo na biso mikolo nyonso ete Nzambe apambola ye na libota na ye na bandeko nyonso bazosala na esika moko mosala ekende liboso na nzela na bango bato bele babongola motema parce que bible lisusu soki moto moko abongoli motema eza fete na lola alors sikoyo eloko soki nakobakisa koloba na bandeko oyo bazosala esika mwana mama Claudia bayeba te mosala oyo eza mosala moko bakobénéficie nango bakotatola ete Nzambe aza monene parce que soki moto abongoli motema bible biso Nzambe alimisa masumu na bato ebele alors soki eza na occasion te bato mosusu bakoki koteya te Nzambe asali biso ngolu ya occasion eza moko ya bilili mpo te tomona bandeko na biso mosusu yango mpe eza eloko moko nazokumisa Nzambe mingi mpo na yango lelo eza difficile na bapays mosusu parce que bainterdiction ezali okokende oteya sango malamu kuna te mais Nzambe afacilité biso na nzela internet parce que moto nyonso aza na telefone moto nyonso aza na internet na ndako na ye akolanda meme ata mongongo na Nzambe na nzela internet Nzambe mpe apambola yo na nyonso oyo bosali. Matondo mingi bandeko na biso tomona nimbala sima Nzambe apambola bino.